Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba. Na kombo ya Mungu wa milele, Mungu wa mapendo, koja kwanza akonga mongali, chemaunga mbunga nyamulu ibanza yepoa. Donc ezali mama sengo protocole d'accueil etando ya France pe secrétaire général Liloba ya Nzambe ya bakoko na biso. Donc ezali esengo mingi tokutani mokolo mwa lelo pona to sepela na 19e édition ya teke ya Sanza tope teke ya révolution. Donc Sanza azali production ya bolingo pe ya fécondation. Donc Mama Kitele Kinabo, première personne bantou, est descendue de la lune un mercredi à minuit. Asimbi production ya bolingo. Puis Mama Kimpavita azali reine ya fécondation. Donc ezali sengo mingi teke lamu totombeli teke lamu ya bakoko nyoso ya mokili mobimba bolei bolamu botonji na esengo. Donc na programme na biso na mokolo mwa lelo toyembaka 14 nzembo. 4 nzembo ya purification, 3 nzembo ya invocation, 4 nzembo ya glorification pe 3 nzembo ya louange. Toliaka ba diversité ya ba nature, lokola bisi ya nina, toliaka lisusu mbuma ba fruit pona apaisement ya battement du cœur. Donc, fête na biso et salaka 14 jours. Donc, sans plus tarder, toko yemba quelques nzembo na programme na biso, puis koto tanga contenu na biso. Tozongi sama tondo na mozalisi, Nzambe chika ete ukumi sama. Tozongi sama tondo na mozalisi, Nzambe chika ete ukumisam. Ozali Nzambe mpungu Nzamba lolendo, Nzambe nangu ya chika ete ukumisam. Tozwa lokumu na yo pona biso, ba message chika ete ukumisama. Tozongi sama tondo na mozalisi, Nzambe chika ete ukumisama. Tozongi sama tondo na mozalisi, Nzambe chika ete ukumisama. Ozali Nzambe mpungu Nzamba lolendo, Nzambe nangu ya chika ete ukumisama. Tozwa lokumu na yo pona biso, ba message chika ete ukumisama. Bayaki na tembe po bakabola libota Kongo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Bayaki na tembe po bakabola loposo moindo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzi imana machicha Nzambe seleka mabelongwa mboka ya Kongo. Tochikala na bomo ya petwa sena kombwa Nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami Kimbanzi imana machicha Nzambe seleka mabelongwa mboka ya Kongo. Tochikala na bomo ya petwa sena kombwa Nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami. Christianisme ya kipona bebisa lokumwa bahindo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Islame ya kipona kabola bolingwa bahindo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzi imana machicha Nzambe seleka mabelongwa mboka ya Kongo. Tochikala na bomo ya petwa sena kombwa Nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami Kimbanzi imana machicha Nzambe seleka mabelongwa mboka ya Kongo. Tochikala na bomo ya petwa sena kombwa Nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami. PV ya Kongo eye kopesa sango na bato, na kombo ya Nzambe beglize nyonso ezokangama. Lisanga ya bato amabe magicien na bandoki,
kuna nde bapesaka pe kulusu na bameme ye bakandeko ekulusu elembo akufa keba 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 ya fimbu ya kekele keba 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 mawa mingi ndeko keba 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 boko sila biso baindo ebongi toyemba mvuluzi kimbangu babengaki ye mobikisi na mboka Kongo kembo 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 kembwa na nzambi pungu kembo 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 kembwa na mviji mukulu kembo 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 kembwa na nzakomba kembo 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 kembwa na maweja kembo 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 kembwa na nzapa kembo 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 ngonga ekoki toyembela mvuluzi kimbangu ngonga ekoki toyembela nzamba bakokoma ngonga ekoki toyembela mama nzinga ngonga ekoki toyembela mama mafutama ngonga ekoki toyembela kuku pemba ngonga ekoki toyembela mvuluzi kimbanguma ngonga ekoki toyembela kimpa vita ngonga ekoki toyembela nzambaba kembo na kembo awana mboka koka nzambe awana Kongo ba message bakoyembela nzambe kembo na Kongo kumisama ole kumu kembo na kembo awana Kongo mboka nzambe awana Kongo ba message bakoyembela nzambe kembo na Kongo kumisama ngonga ekoki toyembela mama kimpa vita ngonga ekoki toyembela mama nyamegama ngonga ekoki toyembela mama wanzilema ngonga ekoki toyembela koko katangama ngonga ekoki toyembela mvuluzi kimbangu ngonga ekoki toyembela mama mafu kembo na kembo awana mboka koka nzambe awana Kongo ba message bakoyembela nzambe kembo na Kongo kumisama nzambe ya pungu kembo na kembo awana Kongo mboka nzambe awana Kongo ba message bakoyembela nzambe kembo na Kongo kumisama obanani wana bakobengana beglize awana Afrika biso biso banani biso ba message toyeleloyo ya liloba mvuluzi kimbangu ayebaki nzambe biso obanani wana bakolongola Jésus-Christ awana Afrika biso biso banani biso ba message toyeleloyo ya liloba mvuluzi kimbangu ayebaki nzambe biso obanani wana bakolongola coranique awana Afrika biso biso banani biso ba message toyeleloyo ya liloba bakoko na biso bayebaki nzambe biso mape mondo yoka lisolo bwanya mape mondo yoka lisolo bilenge boyoka lisolo bwanya bamama boyoka lisolo awana mboka ya nzambe mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo na nzambe na nguya ya bakoko solo na kombo ya nzambe balukaki se bakanga ye se na kombo ya nani se na kombo ya nzambe yo nde nzamba kimbangu yo nde nzamba bakoko yo nde nzamba message biso toye tokokiselaka solo liloba ya nzambe ezali bomoi ya seko mape mondo yoka lisolo bwanya bilenge boyoka lisolo batata boyoka lisolo bwanya bambuta boyoka lisolo awana mboka ya nzambe mvuluzi moko kimbangu ateyaki kombo ya nzambe na nguya ya bakoko
solo na kombo ya nzambe balukaki se baboma ye se na kombo ya nani se na kombo ya nzambe yo nde nzambe akimbangu yo nde nzambe messager yo nde nzambe bakoko biso toye tokokiselaka solo liloba ya nzambe ezali bomoi ya siko liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Marouja Nangila. Donc ezali esengo mingi 19e édition ya teke ya sanza tope ya teke ya révolution. Donc na point 1 na biso losambo ya production périodique pe saisonnier pambate sanzande abongolaka ba évolution nyonso ya mokili mobimba. Na point de durée ya fête esalaka 14 jours pambate na sanza ya minei tope avril nde tozalaka na ba production ya biloko ebele ndakisa makelele bakoba ya esobe pe bongo na bongo. Na point 3 repas toliaka toutes sortes ya ba nature makelele koba ba insectes épinards aubergines ngai pe bongo na bongo pour la stabilité ya puissance ya réunification. Na repas d'alimentation bisi ya nina pour na équilibre ya révolution kolia mingi ba mbuma pour na apaisement et abattement du cœur. Na point 4 observation des rayons linéaires approvisionnement ya créativité azali kopesa biso ba donner du savoir ya koleka biso production ya croissance périodique pe saisonnier pe ba évolution ya mobimba ya bomoi pe bomoto na biso mobimba liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Chemaunga Mbonga. Donc ezali mokolo ya révolution ya makanisi ya bomimba ya bomoi pe bomoto ya batu bonso na kati ya mokili na position déterminée pour la réalisation ya promesse ya nzakomba olekumu. Na pensat na kati ya sanza tozali na milimu oyo apesa accès ya kokamba ba fonctionnement nyoso ya sanza. Premier esprit brantou de la lune mama koko kiteleki nabo asimbi production pe évolution d'amour ya batu na kati ya mokili. Na nzela ya couleur jaune mesté. Tope bosaka oyo esengana na langi pembe ya pete mama koko kiteleki nabo azali reine d'amour, reine ya bolingo. Couleur jaune mesté qui veut dire puissance ya indication de direction. Yambo ba astronaute ba mata na sanza esengeli ba lata couleur jaune mesté. Kasi le 9 juillet 1706 mama kimpavita isipa akomaki ko vanda na kati ya sanza de administration spirituelle bantu ya sanza bapisaki ye mukumba ya kokamba fécondation ya manso ya mokili mobimba. Ba esprit nyonso ya mai mbula bazali ko dépendre na administration spirituelle bantu de la lune. Non pona mokolo mwa lelo toyembaka 14 nzembo 4 purification 3 nzembo ya invocation 4 nzembo ya glorification pe 3 nzembo ya louange. Na point 6 chaque le 15 avril ya mbula nyonso ezali na puissance ya production ya bamakambu ndenge na ndenge oyo etambolaka na kati ya mokili mobimba pe esalaka durée ya 4 mois tope sanza minei. Du 15 avril au 15 août, pambate bakoko na biso bazalaki ko boma meme. Le 15 avril nazui poso ya meme pe ba représenter ba signe ya ba esprit ya mai sanza zamba pe bongo na bongo. Pe ba wangana poso wana singa ya couleur rouge tope motane pona pambate couleur rouge de couleur ya détermination. Ya ko sala makambu pe ba bombi poso pona ko fongola yango na le 15 août pona ko garantir production na nzela ya losambo ya invocation de production. Donc sanza zali ko représenter ba mama pambate basi nyonso ya mokili mobiba ba utaka na kati ya sanza pe mutu apesaka kombo ya sanza ezali mwana mwasi na kombo ya mama koko kiteleki nabo mwasi ya yambo oyo autaki na kati ya sanza azali mutu moindo pe azalaki ko ngenga lokola sanza. Donc toko koba na nzembo na biso ya nzembo ya louange. Na kati na mupepe mambu mingi keliluta na lilenda simba mupepe na maboko. Na bwala ya koko mambu mingi na kindoki na milenda simba mupepe na
O beto imba sepela anzambe na lilenda simba mupepe na maboko. Beto imba sepela anzambe na lilenda simba mupepe na maboko. Kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Kwiza bakalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Kwiza bakalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Bamindele mekanga kimbangu na mubakalusa kumunu ya kembo. Bamindele mekanga bakoko na mubakalusa kumunu ya kembo. Bamama kwiza bakalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Kwiza bakalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Beto banalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Beto banalusa kumunu kembo yamvu yamvue, o yamvu yamvue, kembo yamvu yamvu. Luposo muwindo zaliko zelanini, poyo zongela nzamba bakoko na yo. Luposo muwindo zaliko zelanini, poyo zongela nzamba bakoko na yo. Liloba ya nzambe bomoi ya seko. Eko chikala seko na seko. Mama kimpa zongela banana yo na Kongo po bazongela. Nzambe na bango kiteleki nabo zongela banana yo na Kongo po bazongela. Nzambe na bango mama nzinga zongela banana yo na Kongo po bazongela. Nzambe na bango kuku pemba zongela banana yo na Kongo po bazongela. Nzambe na bango koko katanga zongela banana yo na Kongo po bazongela. Nzambe na bango echikala bongo na kombo ya nzambe ya bakoko ya mokili mobimba. Batata bamama lufeti salanga lufeti keketa. Ba u place tusonga betu mukanda walufwa. Nzambi na pe to wanto manza yayo. Batata bamama lufeti salanga lufeti salanga lufeti keketa. Ba u place tusonga betu mukanda walufwa. Nzambi na pe to wanto manza yayo. Wizi jikwange tata. Pasiza kimbangu lusasu ya mvuluzi weto. Wizi jikwange tata watusonga. Yonzambe na betumba ndombe. Bilenge bambuta lufeti salanga lufeti salanga lufeti keketa. Ba u place tusonga betu mukanda walufwa. Nzambi na pe to wanto manza yayo. Batata bilenge lufeti salanga lufeti salanga lufeti keketa. Ba u place tusonga betu mukanda walufwa. Nzambi na pe to wanto manza yayo. Wizi jikwange tata. Pasiza kimbangu lusasu ya mvuluzi weto. Wizi jikwange tata watusonga. Yonzambi na betumba ndombe. Muzindombe mayamuna. Galuze imo mukusosa lusasu ya mvuluzi
mvuluzi kimbangu emayalunga ngalwa simbamu ekwa bandumbe ngalu feti wilamu mizindumbe mayamona ngaluzeimo luzeimo mukuso salusasu ya mvuluzi kimbangu emayalunga ngalwa simbamu ekwa bandumbe ngalu feti wilamu. Liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya koja kwanza akonga mongali chimaunga munga. Donc na point 7 na biso alimentation d'amour ya batu mbonso na ki ya mokili mobimba asalemaka partir ya flash ya lumière ya sanza. Kasi pona activation d'amour esengeli koyotolaka lumière ya sanza bala 14 na sanza mobimba. 6 jours il y a nouvelle lune, 1 jour il y a pleine lune, 6 jours avant quartier, 1 jour il y a avant-dernier quartier. On a point 8. Arrivé ya zemi topé ya grossesse na nzoto ya mwasi. Et côté laka na partie droite ya matrice ya mwasi na vitesse ya 12 heures du temps. Pe ba lumière ya sanzo yo e chargeaka matrice mobimba to bengaka yango ba poids de lumière. Évolution ya zemi et bandaka na axe central ya matrice pona azwa souffle d'agrandissement sous l'encadrement du col. Pambate col azali komela moto ya production ya matrice pona évolution ya zemi et salema na ndenge esengeli. Kasi barre de fixation ya grossesse et bandaka ya évolution na yango na partie gauche ya matrice pona ko fixer zemi na axe central ya matrice. Liloba ya nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba na kombo ya mungu wa milele akonga mongali chimaunga munga. Donc tokoba na banzembo na biso ya purification. Donc toyembi déjà kanzembo ya glorification, nzembo ya louange. Yo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo luposo nzambe aponaki. Yo muindo yo posani nzambe ya bakoko solo lobi pona yo ezali wapi. Yo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo luposo nzambe aponaki. Yo muindo yo posani nzambe ya bakoko solo lobi pona yo ezali wapi. Awana se nzambe alingaki yo achinji vuluzi kimbangu lelo elaka ekoki ekichina peve ya Kongo tokoto sali susu nani nase. Yo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo loposo nzambe aponaki. Yo muindo yo bosani nzambe ya bakoko solo lobi pona yo ezali wapi. Mawa mingi mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe. Bamipesi na banzamba bapa ya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Vuluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko achinji biso ba messager ya liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayiba nzambe. Solo mawa mingi ndeko na bahindo bato babungi nzambe. Babipesi na banzamba bapa ya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Mama wanzile ayokeli biso mawa ndeko achinji biso ba messager ya liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayiba nzambe. Liloba ya nzambe bomoi ya seko. Liloba ya nzambe bomoi ya seko. Liloba ya nzambe ya kina peve ya Kongo. Liloba
liloba ya nzambe ya kina peve ya Congo. Bamama boyemba boya bilinge boyemba boya bilinge boya koyoka bwanye uchina nzambe nzamba chinda kimbangu batata bapesi nzambe mo kongolelwa ye na bilenge mangongele sengo na motema lelwa ye na bilenge mangongelo sengo na motema matondo na nzakomba esengo na motema matondo na maweja esengo na motema iolele sengo na motema matondo na makimpa esengo na motema matondo na nzapa esengo na motema liloba ya nzambe bomo ya seko. Tokoba na programme na biso liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba na kombo ya mbiji mukulu wa bakambwa akonga mongali chemaunga mbunga. Donc kasi barre de fixation ya grossesse et bendaka ya évolution na yango na partie gauche ya matrice pona ko fixer zemi na axe central ya matrice. Donc totombeli teke elamu teke ya sanze elamu ya bakoko nyonso ya mokili mobimba bolei bolamu botonji na esengo totombeli koko kipulu molakisi ya bwanya pe mayele teke elamu na Maroc totombeli administration générale teke elamu bolei bolamu botonji na esengo na kombo ya nzambi ya mpungu tulendo ya banza velela na kombo ya koja kwanza. Donc toko beta losambo ya sanza tope ya production ona mukolo mwalilo Vuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima. Kimpa vita wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima. Kuku pemba wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima. Yange sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailweni siwa monao. Yange sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailweni siwa monao. Vatotombangi muzulumbangi maoso matuvanga mfunzambize imo bakaka baba nzilanga vuluzi kimbanguka kwiza ko kwiza nkaka kwiza sambu na mfulusu. Vatotombangi muzulumbangi maoso matuvanga mfunzambize imo bakaka baba nzilanga vuluzi kimbanguka kwiza ko kwiza nkaka kwiza sambu na mfulusu. Kembo kembo kembwa nzambi mpungu kembo siwaso lwa kembo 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 kembwa maweja kembo siwaso lwa. Nzaya yoso kembe la papo bakwikila munzambia mpungu tulendo kembo kembo kembwa nzambia mpungu kembo siwaso lwa kembo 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 kembwa onya shongo kembo siwaso ulwa. Nzaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia mpungu tulendo kembo kembo kemwa onya shongo kembo siwaso lwa kembo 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 kemwa vijili mukulu kembo
kembo siwa solwa. Nzaya yusoke mbela babo bakwikila munzambia pungu tulendo kembo nzambia pungu kembo siwaso lwa kembo nyamolo kembo siwaso lwa kembo abanzoli kembo siwasolwa. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Kilumbu kwiza mbaka banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Yai kembo nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamo nayo. Dala pojata kimbangu bujite la mene kasi lenji vutu kamani mako. Dala pojata kimbangu bujite la mene kasi lenji vutu kamani mako. Enzaya ya pasi malubaka mwanda velela. Luiza fungula masumu, Luiza fungula masumu malubaka mwanda velela. Dala pojata kimbangu bujite la mene kasi lenji vutu kamani mako. Dala pojata kimbangu bujite la mene kasi lenji vutu kamani mako. Enzaya ya pasi malubaka mwanda velela. Luiza fungula masumu, Luiza fungula masumu malubaka mwanda velela. Enzaya ya pasi malubaka mwanda velela. Luiza fungula masumu, Luiza fungula masumu malubaka mwanda velela. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekochikala seko na kombo ya Mawejanangila akonga mongali chemaunga mbunga. Toko beta lusambo ya sanza lusambo ya production. Solo c'est solo. Nzambe ya bakoko na biso nzakomba olekumu nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela Mungu wa milele nzem nyamolo ibanza. Tobeleli yo na nzela ya bikelamu na yo nyonso ya likolo na si. Tobeleli yo na nzela ya sanza na tina ete opesa biso mabombami monso mabombami na kati na sanza pona tosalela na yango misala ya kobongisa mokili mobimba. Pona kolengela boye bolamu ya bae bakoya kokoba inda na sima na biso pe biloko ebele. Oyaki na kati na bakoko na biso na nzela ya sanza nde opesaki bango bamama pe mabota milona bibwele mayele ya kopotisa babiloko. Bolingo ya kozala na biso batu na kati ya mokili mobimba pe bongo na bongo. Tobeleli yo onyashombo na kombo ya balikunzi mibale oyo basimbi ngwende ya kibokonzi ya sanza.
mama koko kiteleki na bo elengo na mama koko kimpavita esipa bokabela biso linongi nyonso ozalaki na yango mpona tononga mpe tososola mokili mobimba malamu. Bokabela biso mabota mayele ya kobongola bamakoki monso ya mokili mobimba na posa ya bisengo ya mitema na biso na lolenge na nzakomba olenkumu. Tobeleli yo sanza pe bino bakoko na biso na nzela ya kogenga na sanza na ntina ete linongi na biso efongwama pe emona musika mpona tokundola mabambomi ya bolamu ya bomoto na biso mpona tosepela na nzakomba olenkumu. Elongo pe tokundola bolamu ya makanisi na bino bakoko na biso pamba te bonyokamaki ntongo molai. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzambe ya pungutu lendo ya mbanza velela. Olobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso pe bokotondisa biso na nguya nyonso ya onyashongo mpona tolengela bitumba ya kolongola mokili kati na bokeseni pe kokoso. Olakisa biso bokasi na bino liboso ya monso oyo ekomelaka biso tango nyonso na butu pe na moi. Biso bana na bino mpona tosepela na bolamu nyonso bulukelaki mokili mobimba. Tobeleli yo nzakomba olenkumu na kombo ya mvuluzi kimbangu diatungunwa kialwenga likunzi ya lobiko na biso banso batu na kati ya mokili. Na ntina ete omonisa biso bilembo oyo omonisaki mobikisi mpona tokundola bozindo ya mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete pasi na bino nde fongola ya lobiko na biso bakitani na bino. Tobeleli bino banso na kombo ya Mungu wa mapendo. Bobundela biso na monso ekokomela biso na butu pe na moi. Pe mikolo na mikolo poso sanza mibu pe mifiku na mifiku. Tobeleli yo sanza balaminei. Sanza mpona tokutana na bakoko na biso oyo bamema mkumba ya mokili mobimba na bakoko. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba. Totondo mpona mvuluzi kimbangu diatunguna kialwenga mobikisi ya baindu. Totondo mpona ba milimo evanji na sanza mama kiteleki nabo mama kimpavita esi. Totondo mpona biso bilenge ya koto ibale oyo tokokoba esika bakoko basukelaki. Totondo mpona baye bakoya esika biso tokosukela. Donc ezali esengo mingi teke ya sanza elamu na mokili mobimba, teke elamu ya koko kipulu na Maroc molakisi ya bwanya pe mayele, teke elamu ya administration générale, koko Matewanga chargé ya agriculture, koko Ikuma secrétaire général Eloba ya Nzambe chargé d'enseignement, totombeli teke elamu ya mama Tsilulu, mama Etando ya France, totombeli teke elamu ya Mama Mabiala, secrétaire ya Etando ya France P, protocole d'ordonnance générale. Totombeli teke elamu ya bakoko nyonso ya mokili mobimba. Totombeli teke elamu ya mama Iselemene na Suisse. Totombeli teke elamu na koko Mazoa, mama Biavanga. Totombeli teke elamu ya bakoko nyonso ya mokili mobimba. Bolei bolamu, botonji na esengo 19e édition ya teke ya révolution. Teke elamu na kombo ya mama koko kiteleki nabo elongo na mama koko kimpavita esipa. Bolei bolamu potonji na esengo. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya koja kwanza nyamolo ibanza abanzoli mawe janangila. Bongola meso mwene ubui bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu.